Nalingaka komitika te. Ata mobali aza ye fo asala mwa je moko boye, papa akovanda mpe boye, surprise, atie maki, asombi bamapa, banini banini, euti na poche na ye. Ayebi koluka, ayebi kobomba, ayebi kosala yango. Na bavie nyonso baza awa, bamasta nyonso baza awa, bacousin, famille, tout, bana mibali, conseil gratuit mpo na bino, s'il vous plaît: na moment oyo olingi obala, il faut osala choix malonga mpo na mwasi na yo. Wana eza clair. Il faut kosala choix ya malonga mpo na mwasi, parce que mwasi ya mabe, soki ozwi ye, akoki kobebisela vie mobimba. Mwasi ya malonga mpe, soki ozwi ye, akoki kobongisela yo vie mobimba. Eza logique. Kozwa mwasi moko boye te, azoloba bolo ya sombelanga kabelo na posa Dubai. Ah, mwasi yango faut tya na ndako. Mwasi na posa internet makasi bongo, yo mwasi oluka otya na ndako ye wana. Non, kosepelisa nzoto eza mabe te. Okoki kosepelisa nzoto ndenge olingi, mais ntango ovandi, faut ozonga mutu, olobake: "Oui, naza mutu, nakoki mpe kozala na foyer na nga." Tolukaka tovivre na présent te, il faut topensaka avenir, topensaka futur. Okoki kosala cope moko sikoyo, epeso 100 000 $, ndeko na ngai, il faut s'organiser, ambiance epesa merci jamais. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Réunion eleki très bien en place. Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton, tosabone kuna. Kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa Bacongolais. Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Naza mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yaniki Wenge. Wenge, nazala. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Bonsoir bamembre nyonso ya Congo Uni. Yambo na banda, nakoféliciter d'abord initiative ya malonga boni oyo bayabwanya bazwaki mpona kosangisa bato kilikili oyo tosangani lelo. Bravo d'abord na initiative ya ASBL Congo Uni. Eza facile te ya kopenser, ya kobanza boni idée ya malonga ya bongo oyo esangisaka bato. Communauté congolaise toza partout na monde, awa na Afrique du Sud bacommunauté ezala nango, mais cette fois-ci Congo Uni eye na mopepe moko boye, on dirait bato bakocomprendre te. On dirait g moko eza wana, bato ebele bakomona, on dirait bango retard. Oyo eza ngonga motu tout, il faut s'adhérer, s'il vous plaît, parce que likambo ezwaka kaka motu. Lelo okoki kozwa yo, okozala makasi wana te ya koluka solution, mais 2 3 4 membres oyo ya yo ya Congo Uni bakosala force ya koluka koporter yo solution na likambo oza nango oposa. Nakobeta mpe ntango makasi na bamembre oyo ya maboko makasi wana. Vraiment, tosolola na bino bien, parce que Congo Uni eza mpona yo kaka te, eza mpona biso nyonso. Preuve, Congo Uni ekozala kaka na Afrique du Sud te. Vision yango eza, il faut etambola, ezwa avion, ekende mosika. Yo otiaka te, yeba yango ke baoyo batiaka baza bayuma na yo te. Wana vraiment kolimbisa, rendre à César ce qui est à César, ya Nzambe oyo eza ya Nzambe. Ntango yo olukaka basunga yo, il faut oyebaka mpe kosunga. Ntango olukaka batiela yo, il faut yo mpe oyebaka kotia mpona baninga. C'est très important. Makambo wana eza trop epa na biso Bacongolais. Ndeti eloko ya boye eza malonga, eza eloko il faut topesa yango kutu baforce, epusana mosika. Eza lisusu te moto azwi problème, ekomi babenga kasere kaboni, moto bwana na problème, okotya eloko oyo te. Tala sikoyo initiative ya malonga yango, ntango ozwi problème, mbala moko automatiquement, eza kutu ya kowumela te, bayebi ke membre tel aza na likambo konso songolo pakala, mbala moko batie maboko. Il faut kotiaka. Il faut kofutaka bambongo ya kosadere wana, c'est très important. Tu ne peux pas être un membre sans kozala adhéré wana, eza te. Wana vraiment nayebi te so bachef naoloba mabe, naa na raison, naoloba te. Yo kobeta masolo, naza membre ya Congo Uni. Eloko nini ezolakisa? Eloko ezolakisa eza nini? Yo otyaka te na kaye 0 na 0. Boza makasi ya koloba mopanzi Kongo inono. Yo otyaka te, ozangi mpesa yango te, oza nango. Ndeko, ezalaka conseil entre nous. Likambo ntango yaka elobaka te, lelo kozala yango okoloba oyo ozoloba tala cete osalaki. Mais ntango nzoto ekoya ezwi yo na nzoto, maladie en fait ekoya ezwi yo na nzoto, baanticorps na yo eakize fatigue, esaffaiblir na maladie wana, okozala su na force wana te ya koloba oyo obanda koloba avant. Okokóma na posa ya soutien. Sikoyo oyebisaka moto atiaka mbongo na ye, ntango yo otiaka te, ata akotya, toza bahumain, akoyimayima na kati, akoyima. Toza bato, nakotya na nga me nakoyima. Oh, mais koma biso totyaka, ye atyaka te, mpo aza nani? Kovanda libanda mboka eza mapa na nguba te. Tovivaka te mpo toza bayanke non plus, mpo nga nde soki mpo ndenge nini te. Tovivaka parce que toza na 2 3 4 na communauté oyo soki nazwi problème akolandanga. Alors eza chance, c'est une chance, eza chance ya kozala communauté ya malonga ya bongo. Bosangana, motu moko abimisi likanisi te, il faut tozala na eloko moko boye, ASBL moko boye, Congo Uni, oyo ekosangisa biso, eya na butu ya na moi, kese na biso eza logique. Boza sûr ke kese ya Congo Uni ekolema membre moko? Boza sûr? Non, mais là, moi je suis pas sûr, parce que kese ya Congo Uni, nayebi te. Congo Uni, vision nango, peut-être nga mpe nasolo na bakonzi te, mais na ndenge ka nafuteli mpe avion yango ya koya awa mpo na participer na sortie officielle ya ASBL na biso Congo Uni, naye kocomprendre makambo ebele, na comprendre yango. Merci. Wana ezalaki nango kaka moke ya kobeta sete na bandeko oyo batiaka te. Il faut kotiaka makambo boye, il faut kotiaka, pesaka. Eza lokola ozobomba kaka, pesaka. Ntango likambo boya, mbongo no ya poche peut-être ekobima te, mais tant oza membre ya Congo Uni, Congo Uni akose souvenir na yo na ntango mpe ya problème, parce que yo mpe otiaka. Eza clair, eza normal. Donc voilà, sikoyo nalingaki juste kaka napesa mbote na basi makasi. Basi wana balingaka komitika te, ata mobali aza ye fasa mwa je moko boye, papa akovanda mpe boye, surprise, atie maki, asombi bamapa, banini banini, euti na poche na ye. Ayebi koluka, ayebi kobomba, ayebi kosala yango. Na bavie nyonso baza awa, bamasta nyonso baza awa, bacousin, famille, tout, bana mibali, conseil gratuit mpo na bino, s'il vous plaît. Na moment oyo olingi obala, il faut osala choix malonga mpo na mwasi na yo. Wana eza clair. Il faut kosala choix ya malonga mpo na mwasi, parce que mwasi ya mabe, soki ozwi ye, akoki kobebisela vie mobimba. Mwasi ya malonga mpo soki ozwi ye, akoki kobongisela yo vie mobimba. Eza logique. Kozwa mwasi moko boye te, azoloba bele ya sombelanga kabelo na na posa Dubai. Ah, mwasi moko ifo tya na ndako, mwasi na posa internet makasi bongo, yo mwasi oluki otya na ndako ye wana. Non, kosepelisa nzoto eza mabe te, okoki kosepelisa nzoto ndenge olingi, mais ntango ovandi, fo ozonga motu, olobaka: oui, naza motu, nakoki mpe kozala na foyer na nga. Tolukaka tovivre na présent te, il faut topensaka avenir, topensaka futur. Okoki kosala cope moko sikoyo epeso 100 000 $. Ndeko na ngai, faut s'organiser. Ambiance epesa merci jamais. Kokanga baninga bandoki te, s'il vous plaît. Kokanga moninga ndoki te. Moto ozwaka, moninga mpe azwaka. Ndenge olukaka, moninga mpe alukaka. Mais pourquoi okoka kos'organiser te? Likambo yango ozalaka boni? Merci, pasteur. Mpo nika yo folelalela epa bato, pourquoi? Yoka yango oyebaka nde kolela, yoka yango osengaka. Mais soki basengi okomi omoni kutu ngai kutu to evite eloko oyo tosala yango te. Mede, mede. Zwa mwasi ya malonga oyo akoyela yo projet d'avenir oyo akokoka kosorganize parce que social ya famille evandaka epa mama. Balobi Kin France Television nde makambo. Bafilme ya bien, otala baémission ya bien. Kin France Television nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Réunion eleki très bien. Yannick Wenge be Yannick Wenge beton tosabone kuna kuna boyoka masolo tu ya politike masolo ya Congo masolo ndenge Congo ezongi pa bacongolais. Kin France Television nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Naza mpe na mposa namona masitana moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge nazala Yannick Wenge yo nde makambo. Kin France Television nde makambo. Sala nde makambo.